Journaliste Oralika. Vraiment, et Sengweza les Susunanga, et à cause de la Liboso Nabino, vraiment Zambé, à Pambola Bino, Bino Bae Oyo, Boza, Ko Yebisanabande Kumsusu, Sangoya, émission Abiso. Mikolo Utikoleka, Tomeka Kempe Kolobela. Natina, est-ce que Mobiki Simonsusu a koki Kozala, Sokin Kolo Yesute? Et tu y a qui commande à Kenon, Mobiki Simonsu Azate, Bobelen Kolo Yesu. Tozali ko continue na sujet wana ya komoni sa kenon, c'est vrai libanda ya nkolo Yesu mobiki simususu azalite pe akotika la kozalate ndenge to yebibiso nyonso emission na biso eza notice ya moto ezali biblia ndenge notice eza ko renseigner pona tina na kisi notice eza ko renseigner pona tina na capacité aba pareil ndenge moko pe lokola Biblia eza kosunga yonanga na tina na bomo na biso na sena moi pe na sima ya liwa na biso boye toko konsulte notice na biso oyezali Biblia na tina na likambo oyo sans plus tarder directement tozali kozwa Biblia na biso na psaume 49 verset na ango 7 kino na 8 Bible le Bible. Un homme ne pourra en aucune manière racheter son frère, ni donner à Dieu sa rançon. Verset 8. Car précieux est le rachat de leur âme. Il faut qu'il y renonce à jamais. Bible est allée telle qu'elle. Et ça, comme on disait, Moutou a coquille jamais Kobi qui sa mouninga na ye moto. Lobi ko nini tozali kolobela awa. Lobi ko ya sima ya liwa. Lobi ko oyezali ko sunga moutou azala elongo na nzambe. Bible zali très clair. Et lobi ete Moutou mon kote a coquille Kobi qui sa mouninga na ye moutou. Pona nini? Moutou azada l'impossibilité ya kofuta nyongo ya masumu epai na nzambe. Pona nini? To consulter lisusu notice na biso oyo ezali Biblia tozui mukanda ya Matthieu na chapitre na ango 18 na verset na ango 23 kino na 25. Bible ezali koloba na biso nini balingami. C'est pourquoi le royaume des cieux a été fait semblable en un roi qui voulut compter avec ses esclaves. Et quand il eut commencé à compter, on lui amena un qui lui devait 10 000 talents. Et comme il n'avait pas de quoi payer, son seigneur ordonna qu'il fît vendu, lui et sa femme et ses enfants et tout ce qu'il avait et que le paiement fit fait. Balingami, Biblia ezali komoni sanabiso, tango Bible ezali kolobake, nyongo yamasumu ezali munene penza. Ibalakisi, na kati ya nani ya parabole oyo lisese oyo eza ko explique réalité ya bokonzi na likolo awa ndeko oyo azalaki dans l'impossibilité ya kofuta nyongo azalaki na makoki ya kofuta nyongo te maintenant mokonzi na ye alobi po nyongo efutama ye asengeli kote kama mwasi na ye bana na ye Bebi loko na ye nyonso boye nyongo ekoye bana kofutama. Ça veut dire quoi molingami? Moutou a koki kofuta nyongo na ye ya masumu epai na nzambe te. Pona nini nyongo wana ebongi yo, mwasi na yo, mobali na yo, bana na yo, bebi loko na yo nyonso. Or, so ki nga na tekami, mwasi nanga, bana nanga, nabiloko nanga nyonso po nyongwe sila, donc, nazali nanga dale impossibilité, yako futa nyongo wana.
Yangwana bazali kulobakeno isa vraiment très cher. Et là comme mususu, pona nini mutu akoki kofuta nyongo na yete. To consulter toujours. Notice nabiso. Oyo ezali Biblia. Tozali kozwa Romains chapitre na yango 5 na verset na yango 12. Romains eza koloba nabiso nini balingami. Elbi nabiso boy. C'est pourquoi, comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde, et par le péché, la mort. Et qu'ainsi, la mort a passé à tous les hommes, en ce que tous ont péché. Bibili ezali ko expliqué, tango Adam na Eve, bayeba ki kokoma ya masumu, ngai na yo tobotami na makila ya Adam na Eve. Ndenge tobotami na makila ya Adam na Eve, Bible lobi biso nyonso tokomi ya masumo. Tomekali susu ko zwa toujours Romains chapitre 5, cette fois-ci na verset 18. Elobi nini? Ainsi donc, comme par une seule faute, les conséquences de cette faute firent envers les hommes en condamnation. Faute ya Adana Eve et memi batu nyonso ya mokili mobimba na kati ya etumbu. Et toujours na Romain, soki tozui na chapitre na yango 6 na verset 23, Bible lobi car les gages du péché c'est la mort. Na verset mususu, les salaires du péché, c'est la mort. Ça veut dire, moutu ya masumu abongi na liwa. Balingami, tango Bible, eza kolobaka, eza impossible, moutu akoka kobikisa moutu mususu, parce que moutu denatir aza déjà ya masumu. Denatir aza déjà ya kokabwana na Nzambe. De nature aza déjà musika na Nzambe. Mina mutu oyo aza ya masumu abongi na liwa, abongi na kufa aza musika na Nzambe. Akoki ko intervenir pona muninga na yeye ndenge nini. Tozali ko continuer balingami na oyo etali Malaki sina biso. Cette fois-ci, tozali ko zwa Deutéronome na chapitre na yango 12 na verset na yango 23. Alors Deutéronome 12 23 eza koloba na biso nini? Deutéronome 12 23 elobi na biso boye balingami seulement, oui seulement, tiens ferme à ne pas manger le sang, car le sang est la vie, et tu ne mangeras pas l'âme avec la chair. Version Oyo, Ezali Kolobanabiso, Olia Makila Te, Makila Eza Bomoy. Mais na version Moussousou, Baza Kolobanabiso ete, Nakati ya Makila, Ne Paikani Bomoy Ezali. Alors, balingami, na oyo etali bolimbisi ya masumu, na oyo etali lobiko, to sengeli kuye baboye. Bomoi, esengeli e remplace bomoi mususu. Ndenge yonanga na masumu toza bakufi, toza na bezwe na bomoi, esengeli bomoi e koka kopé sa ma po bomo y moussousou ezoama. Je m'explique. Banana Israël, po ba zwa bolimbi si yamasumu, e sengela ki mwana meme ako kako bo mama, e makila wana bako kako tiango na bisika na boule po na bolimbi si yamasumu. En d'autres termes, po masumu elimbisama
et sengeli bon moi moko boyé et koka kokufa na place ya mtu oyo azana besoin ya bolimbi sya masomo yango wana yonangai ndenge toza ya masomo to kokite kozua na biso moko bolimbi si wana et sengeli bon moi mususu eko kakuzua ma na place na biso yango wana makila biblie lobi le sang c'est la vie soko tangisi makila donc obomi mutu et po bolimbi si ezua ma esengeli makila esengeli vie to continue balingami na kati ya notice na biso tozua hébreu hébreu na chapitre na yango 10 ezako na biso nini hébreu 10 tozua nanu verset 4 elobi nini elobi car il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôte les péchés tangu nzamba zalaki kosenga bana na Israël bazwa bolimbi sya masumu azalaki kubuma mwana mpate pona makila wana e tanga bomo ya mpate ezali kokompase bomo ya mtu ya masumu me bible lobi ke makila wana ekokaki kolongola masumu te c'est tout à fait normal chaque année il falaki babandaka ko boma nyama makila wana pona tina na batu bazwa bolimbi sya masomo toujours chapitre 10 na verset 11 elobi na biso nini et tout sacrificateur se tient debout chaque jour faisant les services offrant souvent les mêmes sacrifices qui ne peuvent jamais ôter les péchés pona nini makila ya banyama wana et kokaki kolongo la masumu te c'est parce que vie ya nyama eza na makokite ya ko remplacer vie ya mutu tozo continue balingami toza na besoin ya koyeba soki mobikisi mosusu akoki kozala libanda ya nkolo Yesu alors tozwa toujours hébreu cette fois-ci na verset 11 verset 9 non na chapitre 9 na verset nango 11 mais Christ étant venu souverain sacrificateur des biens à venir verset 12 Elobinine et non avec le sang de bouc et de veau mais avec son propre sang et entrer une fois pour toutes dans les lieux saints ayant obtenu une rédemption éternelle Nkolo Yesu nde ayaki kokufa pona yo ponanga ayaki na makila ya bamemete to ya ngombete me aye na makila na ye e biblie lobi makila na ye epesi biso bosikolami ya libela na libela alors balingami ndenge nini makila na nkolo Yesu eza mutuya mingi koleka toujours na kati ya notice na biso tozwa 1 Pierre na chapitre na ango 1 tobandi na verset 18 kino na 19 Bible elobi na biso boye na verset 18 il y a 1 Pierre 1 sachant que vous avez été rachetés de votre vaine conduite qui vous avez été enseignée par vos pères non par des choses corruptibles de l'argent ou de l'or mais par le sang précieux de Christ comme des agneaux sans défaut et sans tache Biblia ezo benga makila na nkolo Yesu le sang précieux.
balobi makila na nkolo Yesu nde eza ko sikola biso na lolenge ya mabe oyo toyebaki kozwa. Balingami, pona nini bazali ko benga makila ya nkolo Yesu le sang précieux? Tokomona yango na Matea oyo eza koya. Mais nalingi quand même kolobela yango awa. Baminganga bayebi que mwana abotamaka na makila ya tata. Makila ya maman eleisaka kaka mwana. Ça veut dire mwasi makila na ye yango te mwana abotamaka na yango. Elingi kolobaka nkolo Yesu ndenge ayaki kotiama na libumu ya Marie na lisungi ya Nzambe. Makila na nkolo Yesu eza makila ya mutuya, eza makila ya bonzambe. Yango wana Biblia ezali kobenga makila na nkolo Yesu makila ya mutuya, le sang précieux. Alors to continuer nanani na ko consulter oyo ezali notice na biso to zali ko zwa Hébreux lisusu na chapitre na yango 4 eza ko loba na biso nini. Hébreux chapitre 4 na verset na yango 15 elobi nini balingami? Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse sympathiser à nos infirmités. Mais nous en avons un qui a été tenté en toutes choses comme nous et pas les péchés. Nkolo Yesu a mekamaki lokola yo lokola nga mais a kali kosala lisumu te. Tala tina naza kokoba na kuesplike bino na koloba na bino libanda ya nkolo Yesu mubikisi mususu akoki jamais kozala. Tozwa toujours Hébreux cette fois-ci na verset na yango na chapitre na yango 7 tobandi na verset 25 elobi nini Bible elobi na biso boye. De là vient aussi qu'il peut sauver entièrement ceux qui s'approchent de Dieu par lui, étant toujours vivant pour intercéder pour eux. Car un tel souverain sacrificateur nous convenait, saint, innocent, sans souillure, séparé des pécheurs, élevé plus haut que les cieux, qui n'est pas journellement dans les nécessités, comme les souverains sacrificataires, d'offrir des sacrifices d'abord pour ses propres péchés, ensuite pour ceux du peuple, car cela il a fait une fois pour toutes selon s'étant offert lui-même. Balingami mobiki simususu azate sokinkolo yesute. Bible lobi na biso ke nkolo Yesu atikala kosala lisumu te. Nkolo Yesu azalo kola nganga nzambe ya Israele te. Nganga nzambe ya Israele azalaki kosengela bana na Israele bolimbi sepai na nzambe. Me yambo asenga bolimbi sepai na nzambe abandaki nanu kosenga bolimbi sepona ye moko. Simon aye ko singa bolimbisi po na ba mususu. Pour dire que ye moko pe azalaki ya masumu. Yango na balingami ndenge naza koloba na biso mobiki si mususu libanda ya nkolo Yesu azate. Tozali ko continuer balingami na oyo etali notice na biso tozali kozwa toujours Hébreux cette fois-ci tozali kozwa chapitre na yango
9 na verset na yango 28 Bible ezakoloba na biso nini elobi na biso boye ainsi le Christ aussi et a été offert une fois pour porter les péchés de plusieurs apparaîtra une seconde fois sans péché à salir à ceux qui l'attendent balingami libanda na nkolo Yesu mobiki si mususu azate Biblia elobi na biso yende amemaki masumu na biso na ekoloso mbala moko libela akoya lisusu kokamata biso cette fois là akoya pona tina na masumu te mais akoya pona yo nanga bae oyo tosili kondima ye lokola mokonzi pe mobikisi tokoka konetolama na mapata elongo na ye na mboka na nkembo donc balingami ndenge nauti koloba na bino toza quand même koyokaka ba mobikisi mosusu bakoki kozala mpona bato songolo ba mobikisi mosusu bakoki kozala mpona libota songolo bambisi ndeko na ngai osengeli okoka koyeba malamu c'est pourquoi nazalaki koloba na biso na ebandeli ya mbula oyo ke yo nanga tosengeli kozala lokola ba juif ya bere matea nyonso baza koteya biso tosengeli kozonga na ndako totali bibilia nini ezali koloba makuna na kati nauti komonisa na bino eza impossible mutu abikisa muninga na ye moto mpona nini mutu nyonso aza ya masumu uta na makila ya Adam. Donc na lolenge wana impossible pour na mutu akoka komibikisa to komikisa mususu. Et puis mutu ya masumu nyongo wana eza cher koleka. Ndenge Biblia eti koloba na biso eza komoni sete mutu ya masumu nga na tekami mwasi nanga bana nanga pe biloko nanga nyonso. Elingi koloba ndenge nkolo Yesu akufa na ekulusu pona masumu nanga ndenge nga na ndima elokola mokonzi pe mobikisi mobimba nanga ya mwasi nanga ya bana nanga pe ya biloko nanga nyonso eza ko dependre na ye nakoki kosala na bomo nanga ndenge na lingite nakoki kosala na mwasi nanga ndenge na lingite nakoki kosala na bana nanga ndenge na lingite nakoki kosala na biloko nanga ndenge na lingite parce que nyonso yanga ekoma ya ye oyo nakosala na bomwe nanga eza oyo kopesa lokumu na nkolo Yesu na mwasi nanga ekopesa lokumu na nkolo Yesu na bana nanga ekopesa lokumu na nkolo Yesu na biloko nanga ekopesa lokumu na nkolo Yesu balingami mutu akoki kobikisa muninga na ye mutu te soki bakoyebisa yo kingani songolo pakala baza kokosa yo parce que na mutu akoka kozwa lobiko esengeli bomoi mususu nde pesama bomoi oyo ebanda kopesama liboso mpona bolimbisi ya masumu ezalaki bomoi ya banyama enyama eza na makoki te ya kopesa mutu lobiko yango wana bibilia eza komonisa na biso ete esengelaki kaka mutu oyo azangi lisumu akoka koya kobikisa bato ya, ya masumu enani yango azangi lisumu eza nkolo Yesu parce que nkolo Yesu azwamaki na libumu ya mari na lisungi ya nzambe emolingami ndenge nkolo Yesu azwamaki na libumu ya mari na nzela ya mobali te nkolo Yesu aza na makila ya masumu te nakanisi ke na mateya oyo ezali koya tokotanga maloba na nzambe et tokokomprendre comment nkolo Yesu ye kaka nde mobikisi mosusu te nakanisi na mateya oyo eutaki koleka tomekaki mpe komona yango kombo ya nkolo Yesu yango nde nzambe apesi na se na moi mpona bato bazwa lobiko kombo mosusu te etant tozali koloba kombo tozali komona mobimba ya moto parce que lelo kombo eza identité eza ko identifier mutu
mais na bonzambe na bibilia kombo eza ezaleli ya moto kombo eza lolenge ya moto. C'est pourquoi nzambe azana ba kombo ebele lolenge ya ye ya kozalela. Donc epai na nzambe kombo eza identité te ya ko identifier moto te, non, kombo eza lolenge ya moto, kombo eza kolakisa caractère ya moto. C'est un peu ça. Et tant bazali ko bana kombo na Yesu Christo, baza komonisa la personne de Christ. Donc balingami na kanisi oyu nazalaki na bosenga ya ko partager na biso lelo yango wana mobiki si mususu azate pe akotika la kozalate. Yango wana ndeko nanga osengeli koyeba ke libanda ya nkolo Yesu lobiko ezate. Molingami, Bible est très clair et monisi na biso ke mutu akoki kobikisa moninga na yete. Mutu akoki komibikisa te parce que azai ya masumu na lolenge wana abongina kufa. Donc balingami pona lelo to suki awa à la prochaine occasion toko zonga lisusu na mozindo na tina na likambo oyo ya komonisa ete libanda na nkolo Yesu lobiko ezate. Nzambe apambola bino à la prochaine occasion. Merci beaucoup.